Mbote bandeko balandia, Vuvamu télévision, etando ya bonsomi, etando ya boyebi, etando ya boanya pe maele, etando ya mboya baindo, autrement dit, la révolution de la presse congolaise, mbote na bino kuna na Congo central, mbote na Congo mfwa, mbote na Angola, pe na mikili misusu, oyo bozwaka bongo, libaku ya kolanda, bamwangisi Vuvamu télévision, na nzela ya internet na bino, matondo mingi na bino banso bozwaka lisusu libaku pe bopesaka litoi na bino na kolanda émission Monzele. Toyisaka bino tango nyonso ete émission Monzele ekelama na likanisi moko ya kolakisa baindo lolenge ya kosalela Monzele. Monzele oyo bakoko na biso basalelaka avant mondele aya na kati ya mabele ya Afelika. Nde na yango toko bakolanda émission Monzele poto eba Monzele nini oyo bakoko na biso basalelaki. Tozali bongo biso moko te na plateau, tozali na moko ya mobianga na biso baye lelo na émission Monzele toka bolana bango makanisi elongo. Mbote na yo ndeko? Mbote ndeko mopandisango. Kombo na bino nani? Kombo na biso ezali bongo Nengwa Kalumani Kingudi, tozali moko elenge kati na religion africaine Vutuka. Matondo mingi bandeko balandi wana ezalaki bongo présentation ya invité na biso Nengwa Kalumani. Présentation invité na biso nde ekotisi biso penza na sujet du jour na biso ya mokolo ya lelo oyo tozolobela bongo pona nini balobaka soki elenge akoti na kati ya lisanga ya Vuvamu akomi koko. Eske ezalaka ya solo to ezalaka ya lokuta po toyokaka ngo mpe mingi batu ekoma loko injire batu bakomaka ata koma salite tala sala boye tala nzuluka tala lataka lisusu bien te yango lelo toyambi invité na biso ameka nanu kotalisa bandeko bazali kolanda Vuvamu télévision na ngonga oyo na betando na bino boyoka bango nanu. Nengwa Kalumani ndeko mopandisango toyebi ke tanke elenge na kati ya lisanga ya Vuvamu boyoka yango pepe boyoka ndenge batu balobaka ndenge batu bafingaka ekoma kutelo ko injire oka mama mobe na quartier alonga kuna tanda nzuluka loka mama Vuvamu ta ozaki mwa mke osota nde boyoka bongo siko bomeka na kotelisa bandeko balandi obazolanda biso na ngonga oyo eske ezalaka ya solo soki elenge akoti na kati ya lisanga ya Vuvamu il faut koma koko c'est vrai ezalaka bongo. Matondo mingi ndeko mopandisango na kopesa biso bongo maloba na kolika même bato baotala biso na etando baomona keneza elenge eza ke kozala na biso tobungisa yango tokenda plus na kozala oyo tozala nango bongo baignorant totika bongo culture na biso tolanda bongo culture oyo mopaya amemelaki biso ya kolataka kilote moi ozolata no pantalon ozo se sentir à l'aise ozolata kola ozo se sentir à l'aise siko loko tokima bongo na culture ya mopaya tozongaka bongo na culture na biso oyo eza ke eyebana mingi ba mama na biso nde balataka maputa mwana mwasi ya elenge okolata liputa te nzoka nde eza bongo ignorance yango wana omonaki balobaka tokomaka bakoko te tozongelaka kaka kibonzambe na biso to mpe culture na biso oyo biso bayindo tozalaka na yango. Matondo mingi bandeko balandi ya Vuvamu télévision Nengwa Kalumani batalisi ete ezali bakomaka bakoko te kasi ezali batosaka nde culture africain. Nengwa Kalumani na culture africain kotosa il faut la taka maputa to il faut kangaka kitambala na mtu ndenge tomonaka bino bilenge na kati ya lisanga ya Vuvamu. Matondo mingi ndeko mopandisango lisusu na culture na biso ingeta eza penza bongo ma culture na biso mwa mwasi akoki kosexpose te parce que balobi nzoto ya mwasi eza sacré même te batangisi biso na bibilia mwasi amibombaka mwasi aza moto azaka trop honoré nzoto ya mwasi akoki koexpose yango n'importe comment te yango esengaka te kaka liputa mais esengaka kolata bo elongo bani nakoki mpe kolata jupe eza ya liputa mais soki natongisa yango ndenge esengeli lolenge oyo moto akoki kozalela oyo bato bazomona nga bakopesa nga balongonya oyo esengeli na ngai yango kaka te ka ifo nalata liputa nakoki mpe kolata robe mais lolenge natongiseli robe yango
eza ko indisposé batu to na tongisela ngo lolenge femme africaine a kozala donc eza kaka koloba kolata liputa te to pe kitambala te mais koyeba komilatela malamu lolenge o biso bakoko leso babande kobomba bongo nzoto bon bien mina biso alobi ete esengeli na mwasi o azali africaine esengeli abomba nzoto na ye malamu alata maputa eza te ke ndenge tozomona lelo mwasi exposé nzoto mwasi alati katafumbwa mwasi alati kolan mwasi alati atiki tolo libanda donc moko ezopesa pasi kotala papa azoyoka na soni ya kobima na bana na ye po libabe o bakokutana nango na nzela donc ntango na ntongo kaka ozobima na nzela okutani nango donc mwasi ayebaka susu importance ya nzoto na ye te me ndenge wakalumani bino mpe lisusu bo eza nango kaka soki oye na kati ya biso toyebi ke soki moto aye na ye kaka kosambela omoni après kosambela ndeyaka kosambela tozalaka na bavi na biso bino mpe bokoma trop exigeante bokomaka elenge ndenge aza bongo ata aza libanda aza na posa aya na kati ya lisanga ya vuvamu mais akoya na ye kaka mpona kosambela mais bino bokoma siko kooblige donc bokoma soki elenge aye na kati ya lisanga ya vuvamu bon il faut alata maputa mibale il faut alata elambo eza desama il faut amikanga donc ami toloba nini ki jeunesse na ye asalela yango te ndenge bayindo bazokanisela kasi ndenge akalumani mpo na nini baexigence ya bongo boexige bilenge balata maputa balata bilambo eza desama balata kitambala mpo na nini baexigence mpenza ya bongo eza nango église bato bayaka na bango kosambela matono mingi ndeko mopandisa ngo na kopesa biso maloba eza mpenza exigence te kasi ezali nde kozongela oyo ya biso ntango toloba bia tozongeli culture na biso c'est-à-dire na nyonso vuvamu eza lisanga ya bayindo banso vuvamu eza etelo eza centre de veille spirituelle c'est-à-dire ndenge tozala na ngambu wana tokopia mpe mingi ya bango nde balakisi biso lelo jeune fille parité na biso tozolobela mobali alati pantalon yo mpe fille volata pantalon oza na kabelo tu te sens l'aise nzoka nde kozala na kabelo kolata pantalon eza plus mokili wana po tomona na ngambu na bango papa maman avec les enfants kosokola na bango na piscine ensemble et ça nango mabe te eza tabu te mais na ngambu na biso eza pasi po mona papa na maman na bana baosokola esika moko pour te dire que eza culture na biso te lokola tozongi na religion africaine tozongi bongo kati na vuvamu tozongeli culture na biso yango emoni mwasi ifo alata décemment yango nabaki eza kaka liputa te ke deux pannes olataka deux pannes otie kitambala munene na mutu nde yango bimi femme africaine non eza komi tosa nonu yo moko parce que nzota mwasi ezalaka sacré ndenge kaka nazoloba donc eza mpenza exigence te mais eza kaka tozozongela nde bavaleur na biso yango esengeli mwasi amibomba vuvamu eza église te vuvamu eza centre de veille spirituelle vuvamu eza etelo eye kotangisa biso oyo tobungisaki eye kozongisa biso bongo na nzela matondo mingi bandeko balandi ya vuvamu télévision mobianga mina biso balobi nengwa ya moindo esengeli alata elamba oyo ezali kozipa ye nzoto mobimba fo alata maputa mibale mpona kolakisa kiboindo na biso nengwa kalumani c'est vrai que bayindo balobi elenge il faut se paraître elenge fo alata tomona lelo bilenge donc alati na ye pantalon mais kati moi closure moi las elenge moi mèche moi bendi moi chinois bendi moi moi postiche ça là bien kasi bino na kati ya religion africaine vutuka bo pekisi bango sentiment wana ya kibolenge siko bo remplacer les bango nini matono mingi de como pandisango motuna bineza kitoko makasi c'est vrai que elenge fola tabongo non c'est pas vrai ndenge nini kata fumala moi c'est un dignité pour maman babi maman nde apesaka éducation mwana alobaka langue maternelle maman nde abombaka mwana maman nde abatelaka mwana bongo maman abatelaka mwana pena kotambola na bakata fumbwa c'est koza su maman tokomi mobali tokomi mutali boma yesolo inge tende komo pandisango maman oyo aza maman azopesa éducation maman oyo apesaka mwana langue oyo mwana lobaka esengeli maman wana ayeba komi batela mama wana esengeli azala mama oyo akozala akolakisa kiboye na mokili mobimba
nde yango wana biso religion africaine bazolakisa biso forme ya mama yango po biso so mpe toutai na ngambu wana yango nayebisi bino na otala boso batali na plateau bapesanga 54 ans te bapesanga 68 ans te moto otiangaka dans le 20 matati to mosusu na 30 mpona nini opesanga agent mpo naza elenge malgré nalati boye ndeko mopanzi sango naza elenge juste kaka na saleli nde kiboyindo na nga ntongo moto amonanga eza ebele ya bato bapresse nga te na nzela ntongo na oya mpo baotalaka mokili wana mais bato bapresse nga plus eza bapapa mpo na eleko wana kozwa de 50 ti 60 mbilinga ezalaki pena te kozwa nde de 70 ti na ngambo na biso leo nde mabe ekoti mais moto amoni nga papa responsable akoapresse nga bien habillé mais jeune aba alati na ye bien mais bakitambala nde mpo anini jeunesse na biso nde eza ya kobeba yango siko jeunesse yango religion africaine eye kozongisa biso na nzela mwasi il faut ayeba komibatela ntongo bapekisi bongo kabelo beso kangisa suki noti bakoko nso tondo mona bango na bantene basinga antene wana trop kitambala nde kitambala nde jeune faut amisala ki jeunesse kilelo balobi kilelo bino kitambala elongi moko jeune faut achangeaka bilongi ndeko mopandisango kitambala mpe ezalaka ya forme moko te ntango mosusu mikolo ya so boyambi biso na émission ino bomona biso suna forme ya kitambala te tokochange forme eza mpe na baluki kuna boyokangela bitambala ingeta ezali mais ntango siko mpo kitambala nanga esimba nga esengeli na suki na nga ezala ya malonga singa na nga pene oyo wana ya batongelaka ya bameshi te mais singa pene ya singa kaka oyo bakoko loso banda kokangela basuki na mangambi na ye ya bantene soki nakangisi rasta na nga nakangisi arabe na nga bakangi nga pene arabe na nga kitoko ne elongi na nga moke na ngo naza nango boye ne soki kitambala nga nalati nana oyebake naza nana kobenga nga koko moto obenga nga koko te mpo kitambala mpe simba yo na mwasi esengeli na suki na yo ezala peto suki no soki okangisi yango lolenge elongo bani na meshe te na plante te odefrise mpe te suki naturel soigne yango na kosokola yango kaka na mai suki ekolaka nango mpo eza nango pelouse ntango obongisi suki na yo ya se ntango okangi kitambala mbala moko bakoapresie yo eza kaka tozozonga nde na bavaleur na biso mpo tobungisa yango moni mabe eza ebele na mboka epamwama te mpo ani mpo mamati mama osexpose opambola mboka ndeni mais ntongo mama ozomibomba mboka mpe ezala ya kopambwama ndeko mopandisango matondo mingi bandeko balandi ya vuva mu télévision tozokoba na manaka na biso émission na biso oyo bokuti biso bongo na nzela tozolobela mpo na nini balobaka soki elenge mwasi akoti na kati ya lisanga ya vuvamu akomi koko kasi ndenge akalumani balobi lutte contre la vieillesse bamama bakoma kolata ndenge kaka jeune azolata po babenge jeune po alati ndenge bajeune balingeli lelo kasi ndenge akalumani po babenga yo jeune ezalaka par rapport ya âge to ya aspect physique matodo mingi ndeko mopandisango po babenga yo jeune eza par rapport ya aspect physique te eza par rapport nonu ya kozala na yo eza par rapport ya âge eza par rapport ndeti nga naza boye nayebi yango nayebisi bino moto apesanga 68 ans te mpo na ntango baomonaka kaka naza jeune naza mwana na mama anolati kata fumba so oleki na nzela baoyebokaka koza mama bolandi biso donc opesa to mpe kozala ya mwasi to kozala ya elenge eza kaka te il faut alata kata mfumbwa mpo eza na mama mosusu olati bongo atotamboli wapi omonana kaka oza mama mama azalaka mama ntango age epusana eza biloko mosusu te etikalaka nsima nyonso ekendaka liboso kotambola elobeli elongi nyonso ya mutu ekola donc kolata te nde mtu esaki mama wana alite contre vieillesse non mpo so azolite contre vieillesse fo azonga mpe na elongi na ngati azonga na elongi ya ndenge akalumani azonga na elongi ya mokami mangituka matwala donc lokola akozonga na elongi na bango te akokoma kaka na elongi oyo age na ye eza ekomisa ye donc ata alati ozalaka mama donc kolata na ye te nde ezongisa ye jeune non esengeli na biso toyeba komiboma nzoto eza me bamama baoloba lutte contre la vieillesse soki alati depane na ye eza bo elongo bani alati jupe na ye alati robe na ye aobimaka mama te aobimaka kitoko yeba koklasse yango yeba ndenge omemela elamba yango
matondo mingi eza nango te mpona aspect physique kasi eza bongo mpona age. Matondo mingi bandeko balandi ya vuva mu télévision nenga kalumani balobi aspect physique te kasi ezali age. Soko za na mukolo zaka mukolo lutte contre la vieillesse ane za nango te. Soko lingi lutte contre la vieillesse mizongisa kasi nenga kalumani. Eza na ba mama mususu ba orienta bana na bango te. Donc yé moboti abotie alakisa teke culture africaine. Moi si il faut la tamaputa mibale. Moi si il faut la telamba o ibombi nzoto nyonso. Mama wana alakisa kaka ndenge bolobi culture ya bapaya. Kolata bakata fumbwana, kolata bakola. Donc alakisa kaka kolata mabe ko exposer nzoto. Siko na ba mama ya lolenge wana nengwa kalumani. Ba yebi te bosa lolenge nini. Bona ba mama wana yango lelo religion africaine ye. Vous voyez partout. Dans chaque commune, vous voyez ali. Centre de veille spirituelle et comment on partout. Tous ça na bisika nyonso na betando, balandaka biso ndenge bazolanda biso pe lelo. So ko la posa opusana oyeba culture africaine ezandeni. Pusana pembe na banengwa vutuka. Barolakisa yo na koyoka mate ya bongo ya nesonya nzila oko apprendre pe bana na lolenge nini ya kozala. Pour vous voir ezani sika nyonso. Mais nengo kalumani vom so ye na yo tikitambala te wala tina o pantalon ye na ka kosambela za nango problème te. Te eza problème okota na ndeni. Faut to bi vom eza centre de veille spirituelle eza esiko ezo exception na bonzambe na biso. Ezo exception na culture na biso. Bon yo ye na pantalon na biso toza mindele te. Biso toza bayindo. Lata robe na yo, lata jupe na yo, lata bo elongo bani. Nengo kalumani. Mais eza pe na ba mama mususu liputango ayebi atande nga okangela ngote. Ayebi atana kubanda ndenge nini na kusukisa ndenge nini. Nene ngakana. Kuna eza na batu oyo balatisaka lolenge ya kokangela liputa to ndenge nini. To lolenge ya kokangela kitambala. Lolenge ya kokangela kitambala eza pe na batu balakisa yango. Mais eza pe na mususu ndeti nga balakisa kokanga kitambala te. Obo apena ondeni. Kasi ndeti tozo yakabo. Ntango na comprendre que naza nengo africaine. Naza moi c'est sengé na wiboma na ndiko yekola te. Eza ndeti biso boye kolanda naza nzinga poto kabani na ba département nga naza molongo ba tekola nengwa nzinga o azali bongo mutuna biso ezali bongo ngunza ngonda kusu kiako alakisaka biso na babano baza mikelo lenga okanga liputa po soki ngai kutu o naza na 30 te na ebokanga liputa bongo yo mama 50 ans o ebokanga liputa te ndenge nini balakisa yete oyeba ndeni eza ba mama mususu balakisa yete. Donc yé pas zo mema kaka de génération en génération zo mema bango kaka bongo eza kutu na libota moko nga na yebi tango mama na zo bota bakoko na ye vike mama ya donc koko na bango alakisa mama na bango kolata ndenge bo uti koloba ate à l'africaine bala bango bazo kumba makaka kolata boy kolata bilamba mikuse mwana na bango pe ya mukie aza ba 10 ans je crois soki balati lamba mulai aolela. Donc il faut balayer tika elambo ezali ko ajini. Omoni yepetanga obota abandi pe komema bana na yekaka bongo na bongo ti lelo. Henengwa kalumani. Ndeko mopandi sango soki ayebo na religion africaine ba olakisa bango. Toza na molongo ya bana ningo mafuta o baza bongo ba mama baza pe na ngunza na bango ngunza toto arozala wana pona olakisa bango. Lolenge kana ba jeune maman toza pe na molongo baleki ya kimpavita ngunza mwesi azana olakisa bango ndenge mo pe na biso na molongo bantekola ningwa nzinga toza bongo na ngunza na biso ngunza ngonda kusukiaku azala wana pe pona olakisa biso na ba mama o ba yebite lolenge kani bakanga bongo liputa. Na vuvamu na lisanga ya vuvamu balakisaka lolenge mwasi ya Felika esengeli azalela. Na elateli na yo soki oyebite oye na kati ya lisanga ya vuvamu bakolakisa yo lolenge ya kolatela. Bande ko balandi ya vuvamu television tozoko bana manaka na biso nengwa kalumani. Batu na batu bazaka na ba culture na bango. Soki tokei na barab ba pays d'arabe wana. Bango bazana culture na bango balataka ba voilà kelongi na bango. Ceux qui kasi soki tozongi na kati ya religion africaine to na kati ya culture africaine basi so alati kitambala babengi ekoko nengo kalumani po ni différence ya bongo bango na ba pays wana mususu soki balati na bango bongo batu bakoloba te kasi soki toyekaka na kati ya culture africaine batu fo baloba komi koko poka olati kitambala po otosi culture na yo po otosi bokoko na yo po ni différence ya bongo. Différence eza kaka que
tokota trop na oya bapaya ignorance wana biso a toza mélanger na kati ya bapays wana baza strict baotambola na bo culture na bango kasi biso a toza trop mélanger christianisme eza islam eza bouddhisme eza religieux eza ebele moyen tozala fixe eza te nzokande chaque peuple esengeli azala bongo na culture na ye mpo ayeba bongo kosalela yango donc eza ebima mabe mpo kaka toza trop mélanger soki tozongeli culture na biso lolenge elongo bani ebima nango mabe te mpo bato na bato esengeli bongo basala bongo culture na bango. Matondo mingi bandeko balandi ya vuva mu télévision émission na biso penza ezobienda suka na yango pamba te télévision za kangonga nenga kalumani batalisi il faut toto sa culture na biso batu na batu bazali na culture na bango pona nini te biso baindo seke komi kaka na culture africaine komi matata pona nini bandeko balandi bandeko na ngai ngape na zelenge lokola bino toto sa culture na biso parce que toto si culture na biso nyonso ekitambola malamu ndengwa kalumani toli nini o bokopesa na bilenge wana o bakanisaka ke soki elenge akoti na kati ya lisanga ya vuvamu il faut koma koko matono mingi ndeko mopandisi yango toli na biso eza ke biso bayindo to mpe biso baafricaine tobungisa bongo kozala na biso tobungisa culture na biso yango lelo tant tomoni bilenge avom to traiter bango bakoko to traiter bango dans tout le monde nzokande soki tozaki bon kaka na kati ya culture na biso tolingai ko traiter bango na bamo o nyonso te elenge to pe mwasi esengeli bongo ayeba komi batela mwasi alataka malamu mwasi alataka mabe te prevane elateli na biso yango lelo mboka na biso ese kwa koevolue te mpo mwasi azomemaka libabe na mboka nzokande soki mwasi ayebaki komibomba mboka mpe elingaki ezala bongo malamu ekezala biso esengo makasi soki tokopusa na penepene ya bilenge bongo ya religion africaine toyeba culture na biso mpe toyeba kozonga bongo na bonzambe na biso mpo mboka na biso ekende bongo de l'avant. Matondo mingi bandeko balandi ya vuva mu télévision nenga kalumani batalisi esengeli na biso bilenge ya Felika toto sa culture na biso toto sa pelo lenge baninga bato saka biso ba nengwa yeto ba mama ya Afelika totlata malamu pomboka na biso ekende liboso. Matondo mingi bandeko balandi ya vuva mu télévision émission na biso ebendi bongo suka na yango ezalaki bongo émission mondiale tolobelaki pona nini bato bakanisaka soki elenge akoti na kati ya lisanga ya vuvamu akomi koko tozongisi matondi na équipe technique basunguki biso na mokolo ya lelo na sima ya matalatala tozalaki bongo na tata kwaku maisha tozongisi botondi na bino banso bopesaki biso litoi na bino pona kolanda émission mondiale topesi mbote pa ya nengwa tumba dimasi bisika bozali mama bambote na bino kimia ya balongo ezala na banso tokutani na manaka mususu.